Mama fuma banza tuni. Ah. Yu mikolo nyonso otele makana ndako nzambi pona nini? Esala kanga pasi. Mama fuma banza tuna kai. Suki mukonzi nanga koti ndako nzambi. Ngaza le kovanda ifona telema. Papa ya lungana. Sata senga ki Yesu sumikolo arene lususu. Ratangwa yebi singa likamwana na lubina papa. Eske pisa ki satana nzela arene lususu otambu sabiso lususu. Abite. Yango penga lelo yo jamais topesa satana nzela. Topesa nzela. Goya tata molimo sant tata simo kimbang kyangani ezali pona kokokisa makambo oyo nzambe apesa kibiso oyo ki eh mabota na mabota bakoya awa koluka ngai nzambe 4 coin ya mokili nzambe apesa ngai yango nyonso eza na maboko ya tata molimo sant bondi mabondi mate ezali bon. Pona nini bino kosambela? Pona nini bisoto sambela? Batu batuna ka makambo ebele. Tuye na biso, tuye bi banzembo, tuye ki matei, tusambeli, tuke na biso. Mena mulimo nzambe aza kobongisa likambo mosusu. Tukumina nda kwanza, avaba bondela nzembo. Nzembo ayo, nzambe ayo ki biso. Oto senga kana mabu, oto yemba. Simande mama moko afungola nzela. Bandaka kana 21 dege tata simo kimbango alubaki mama mwilu betangonga. Mama suki ya bonde na libonde le liboso bango ba ye. Oyu nyos tokoloba na banzembo na mabonde na matei. Suki esili, bazwi ba rapor nyonso bakenao. Yango balobakete, tango zali kobondela, omibongisa nanu. Tango zali koteya, omibongisa nanu. Po ba rapor na biso ekendaka. Tozo na koko, tozo na koko, tsumbo simo. Oyo totanga kana histoire. O tango nyoso, tata simo kimbango aza konela lukengo. Epa ya nani ya ntsumbo simo. Noko ya bamama mfuma mbanza. Koko na biso. Yepe akanga maka. Ye boloko na Kisangani. Alo, ye azonga kana ye. Tozola kina ye. Ia vani na lukengo, bisutu vani na ngombe gizuka. Shafwa tozo kino kotala ye kutikile biloko ale, sili. Me, mkula yenga suki ya ye nanda kwa nzamu. Avani na ye. Ero moko okumona telemi. Ye moko kaka. Ah, bisutu zoko loba aj. Mama fuma banza tuni. Ah. Yu mikolo nyonso otele makana ndako nzambi pona nini? Esala kanga pasi. Mama fuma banza tuna kai. Ya lubi te. Suki omoninga na telemi na ndako nzambi na moni mukonzi nanga koti. Suki mukonzi nanga koti ndako nzambi. Ngaza le kovanda ifona telema. Suki ya bimi, tango wananga na vandaka. Me suki ya koti, na kuhiko vanda te. Ya wana uchiko lubake, bayaka kuzwa rapor. Na program nyos tuza laka yango na nda kwa nzamu. Ekei. Suki nzambe azoko vizite bino te, ezali mabe.
kasi nzambe soki a visita kabino ezali malamu yango balobaka ke na ndako nzambe atiaka makelele te kotambola mbangu te kokima mbangu te tambola na kimia na ndako nzambe oyo tosalaka to makelele to kodiskite koswana bango so baza wana bayoki soni babimi bake oyo ezali ndako nzambe tokopesa na mbote te tokoyoka pare te nini nini te ezali ndako ya nzambe toye koyoka nde matei biloko oyo tomonake c'est rien eloko ya moke moke mais soki molimo aza wana a déplacé ke na ye yo oyebi ke oye na ndako ya nzambe na famille oza na difficulté na ndako na oza na difficulté telle place to na mosala toza na difficulté oyo yo oza kosenga ezala na nsia motema meme oza koyokana nzambe ayokaka nyonso ayokaka nyonso yango wana tolobi soki tolobi te ekozala ke alobaka te Koya tata molimo sante tata Simo Kimbangu Kyangani ezali pona kokokisa makambo oyo nzambe apesaki biso oyoki eh mabota na mabota bakoya awa koluka ngai nzambe 4 coin ya mokili nzambe apesi ngai yango nyonso eza na maboko ya tata molimo sante bondima te ezali bon yango wana batata bamama